Litie te, lilie te, tala ndenge etie kitoko mpenza. Bandeko ya bolingo, bana Congo Central, mpo na maye matali interdiction ya faculté ya médecine na bacertaines université mpe institut supérieur ya RDC par le ministre national de l'Enseignement supérieur et universitaire Mohindo Nzangi, IKV Boma bayaki auprès du gouverneur AI Justin Lwemba Makoso mpo batala lolenge nini bakoki kosalisa bango mpo IKV Boma ekokisa bacritère nyonso mpo balongwa na liste wana. Mpo na yango, le gouverneur AI Justin Lwemba Makoso akendeki mokolo ya jeudi 23 septembre 2021 na Boma mpo na kokutana na baétudiant ya IKV Boma mpo na kopalper du doigt situation yango mpe koapporter basolution concrète na problème oyo. Akendeki ye moko te, azalaki bongo accompagné na badirecteur provinciaux ya SNEL mpe Régie des Eaux mpo na kotia mai na courant na kati ya IKV Boma mpe kolandela contrat ya IKV Boma na clinique ya Croix Rouge ya Boma. N'est pas une affaire seule des étudiants que vous êtes. C'est l'affaire de nous tous. C'est l'affaire de la province. Nous sommes venus pour qu'on trouve des solutions. La matière de l'enseignement supérieur est exclusive au gouvernement central. Nous, la province, cette matière, il n'est ni concurrente ni nôtre, mais sauf que quand il y a trouble à l'ordre public, nous devons nous mettre. À notre niveau, nous sommes déjà concentrés à trouver des solutions. Et il y a déjà des solutions. Kasi na kati ya salle, baétudiant ya IKV Boma basengaki départ ya comité de gestion na bango mpo na mégestion oyo baétudiant bazoreproche na comité yango. Na nsima nango, le gouverneur AI, Son Excellence Justin Lwemba Makoso, akendeki kotala clinique universitaire ya IKV Boma oyo ezali nanu na misala ebele ya kosala yambo ekoma opérationnel. Kolongwa na IKV Boma, le gouverneur AI, Son Excellence Justin Lwemba Makoso, akendeki mpe kotala clinique ya Croix Rouge Boma mpo na koyeba solosolo bacondition oyo ezali kuna. Bana Boma bayambaki le gouverneur AI, Son Excellence Justin Lwemba Makoso kitoko mpenza mpe basepelaki na baaction concrète oyo abandi déjà kosala na kati ya IKV Boma. Kiveni Nzambi Bonga Simbidila Mbrudu.